Botala ba cadeau la baronne a suit. Botala ba cadeau et wotipa ya One Love. One Love et za tigre noir tesima lobaki na bino. One Love tala ba cadeau a sombeli Karine Mokonzi. Aïe ya botala yango na lingina tia vidéo. Mais oyo azana jalousie mal placée atalate. Oyo pe azana jalousie yaba ndoki. Oui, si la kate atalate. Mais oya zana jalousie bien placée tala. On est bien pour la santé. O tali, o yokina no moi jaloux lobi. Il fallait zala vraiment ngai. Ngai, karine te, karine bien. Sima, après 2 minutes, on commence par lobi te. La baronne nabiso. Awa, azubi loka boy. En tout cas, aleki bango. Moni nek bo sala. Jaloux malamoko e kei. Wataba jalousie a bongonde batala. Naba oya sans jaloux, bien sûr. Botala, pome la soye. Mokili yango, en tout cas, ezali penza elengi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando, na ba randonet. Mbote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anouarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Marie-Laure Mwaka bo comparaka Karine Mokonzi te na bekela munaye. Même yoza na Canada obanda avant Karine Mokonzi, mokoma pe ekela munaye. Yango na bo comparaka Karine Mokonzi la baronite na bekela munaye na yomoko Marie-Laure Mwaka. Est-ce que yozui ata cadeau ya modela boy? Non ya boyete. Ata o ya copie ya modela boy? Non ya copie pété. Ozui ata o ya pirate ya modela boy? Non ozui te. Alors Marie-Laure Mwaka ko tchaka batu mususu wana te. Oyo, bozana bango ndenge moko, bozali bekelamu ya Karine Mokonzi, bochaka nivo na ye. Ye, banda ya na net, boyoka kakombo na ye la baronne. Batu boni, ba wele la kabayi, baka kakombo wana ya la baronne. Ba oba bima, ba koma trofa la baronne, ba koma trofa liboma. Sikoyo oyo, asali testa beze, bolingi bobo bese kombo la baronne. Na ye moka zoka soni, pona wazwango. Parce que yebi e aussi mbate. Baron nde yeyo. Tala ba cadeau baron azwaka. Ya One Love. Ya tigre noir te. Tigre noir pe, azo tia jalousite. Bon, soba wotye lango, fwa beta tour libanda, si mazongi nandako, azumu pepe, jalousie wane keyi. Po tigre noir, ye, azana confiance ya mwasi na ye. Nyonso mwasi na kozwa, azane sengo po a yebi. Ba cadeau ndenge ye wana, Ayeba One Love, ayeba ete tigre noir, aza ne sengo. Aza ne sengo, po na la baronne na ye. Ba chinois, baza ne sengo, parce que la baronne, ba zui ba kado. Tango zui ba kado, ata chinois, nandako, ba pesa ki kado te. Me lo kola la baronne azwaki, ako prezante, oyo, ale ki bango nyon sowana, na kado, kado akitoko. Na yebi bino wa misu sukuna, bo la kisa terren. O nanyo azotonga nini. Saki moko wana deje kusomba tere. Saki moko wana ekotonga. E futi ba mason, e salipena ba sima. Alor Karine Mokonzi oya tongaka. Bino na biso. Azotonga yo, Marie-Laure Mwaka. Azotonga bekelamu wana, e zleki kotonga. Bandaku o wana. Memi bekelamu wana sombi tere. Azotonga. Memi bekelamu wana bazotambula na bafuga. Nyonso wana ezakaka ya Karine Mokonzi. Na kosi Marie-Laure Mwaka. Tangu yo beti 100,000 vues. Okoti kombien na komba nani. Kasi nani mtatongi yango. La baronne Karine Mokonzi. Atongi poche oya yo. Atongi fondasyo oyo koti na mbongo. Do tangu zoki neti na mbongo no na kacha Kongo. O fondasyo Marie-Laure Mwaka. Loba ewuti. Kuna paya mutake la gabiso la baronne. Yango wana fwa zwa kaba kado ya boye na one love. Ayaya, mokili yango, en tout cas, ezali penza gu. Ezali elengi, Karine Mokonzi, azana ba kado ya boye. Ndenge nini, Linda, akoma leki ya Karine Mokonzi. Bon, azaka penza leki na ye, biologiki.
Linda Kunga. Ya solo aleki ya Karine Mokonzi. Po Karine Mokonzi, oya zo sali la biso zani Kunga. Boyebi Kunga no, bino ba Kongo. Kunga za nzembo. Alors Linda Kunga, Linda Miziki. Mokonzi Miziki. Ya mwana ndenge nina ya pembeni ya yana iti. Oya tonda ba kadozo kaya boy. Alors, yango wana, bino ba oyo. Boza koloba ya tro, bino ba oyo. Bozo kanisa ke 2020 na dernier mi-temps bo gagner quelque chose, bo gagner rien. Et loko bo gagner kaka, Karine Mokonzi asala bino. Yango wana bo gagner, sans ye de sikoyo, bozo teka manga sende. Sans ye, Marilo sikoyo, azo ke nezwa biloko na kwaru cha foyer ya Canada. Bien sûr, azana mukandane na yebi, mais na kweza cher. Aïe, aïe, bon, Marie Romwaka, vous comprendre, yebi saba tu na yowana, po bozo bengana, ozana ma mero tu, na yebi skakande yo, po bango mwena yebi se zate, bango se batali. Yo po tali, me yo lingo kabula, bango li solote, kabula, one love, apesi, mama YouTube, tala ba kado, na kado moko, e kukosomba de terrain, e bando tonga. Et puis, ma maçon, ma grosse mongo na bongo à l'avance, nan kouz ma bandi mousanate. Kaka na bakado oyo, mama YouTube azwi. Karine Mokonzi, la baronne. Autorité morale, icône, icône vivante. Alors, ba jaloux, oya mal placé, si na ebisa ki bino wotalate, na ba jaloux, oya bandoki, wotalate, soki bozwi, oya kotala bino, et si etali bino. Mais ba jaloux oyo et longwaka na 5 minutes en tout cas botala et ça bien pour la santé na bato bazanga jaloux. Ciao. On sert ba temps pour ça la bato ao. Atte beti 10 ans. Na yebi so solution longue monani juste no vite. Oh. Et ça produit ou eso longwa na ba temps ba na Congo no so ba yebi. Juste no vite. Dina kudi fo maman et la joki Daniel. Na yebi ça qui. Dame na Dina. On sert ba temps pour ça la bato ao. Atte beti 10 ans. Na yebi so solution longue monani juste no vite. Oh. Et ça produit ou eso longo la ba temps ba na Congo no so ba yebi. Juste no vite. Dina kudi fo maman et la joki Daniel. Na yebi ça qui. Dame na Dina. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda. Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bafan, n'yon, soy Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis Kelenia Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et boss, et boss, et Yanni Amaya donc, on va se mettre dans le monde. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, te ba mbote belé, na mo boss JP Kiyama, wana na koza ni saote. Donc na koko le kate sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss. Bon te belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengiakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fa nyoso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, n'a pas de la Komba, Congolaise TV, vraiment. Ramon Lazana, chef de la chaîne Topo, qui a posté la chaîne JP Kiyama, et boss, Yanni Amaya donc, on va se mettre dans le monde.
ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JPK ama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JPK ama boss de boss.